magazine Pro Congo et Bandaka, population et gangaka. Et yinda ki mabe na ngambu ya maison communale ya Selemba wapi epayi basambi saki publiquement chauffeur na muninga na e o babomaki mama Yvonne Efete témoin ya procès oyo Thierry Kelekele Pesemi Tingi. Boko kanisa tango mususu tozali na stade de martyrs tope na veme tan tozali nde awa na maison communale ya Selemba obipayi wapi. Et tout le coup, y a bato, oh, bozali, komona, y a coton, d'aboye, baye, na concert, y a musique, ite, baye, nde, kolana, nenge, bazali, kosambi, sande, konzita, Diego, oh, y a zali, bongo, chauffeur, y a madame Yvonne Fete, na muninga, na ye, oh, yo, baye, baki, koboma, madame Yvonne Fete, pona, ko récupéré, lupango, na ye, pe, kote, kayango. Na yango, tout au début, y a procès, ba avocat, y a ba criminel, oh, yo, mi balé, ba, koma, ki, kosenga, que procès, est à la reporter, to, yebite, so, ki, ezali, pour que, ba, kende, Lukalisusu ki funda ya lokuta pona koya ko defendre batu na bango ne tribunal italien lobi bosenga na bino ezali recevable mais non fondé veut dire babandi ko sambisa bango kaka sur place ndene yango nde konzita Diego asamba ki na koloba boy Après que l'État, je vais dire que le mouvement, le voisin de Moloana a appelé sa foule. Satan a appelé sa foule, parce que ça appelé sa foule. Je dis que le premier ministre, son père, va faire ailleurs avec lui, son côté. On va faire un sentinelle. Habiter, et si tu veux mourir. On va faire un fou, et si tu veux mourir, pour prier, la prière. Maman, papa, le père a dit, avant de finir sur la magie, sur la tirée. Azu makasa mwa zaki na mayo ba wala kisona zoku. Abi lelo za na suke. Ozu to bangi siwa na. Toba luka pe mo pansi boye. Moko ya ba mambo ya fami ya madame Yvonne Fete. Atali sa ki pe ba me contentement na ye na mikro ya Pro Congo Mag. En tout cas, dans le dossier Oyo, ton conseil n'a qu'à la justice et salement parce que ton ali déjà n'a état de droit Oyo, ton sengaki, yango, ton lingi, ton monango vraiment, et ça l'a pratiqué, surtout dans le dossier Oyo. Motuka epeli moto ezali bongo ya marque IST kuna na njela ya aéroport international ya Njili kasi batu bakufite kaka badega materiel. Motuka oyo ya marque IST ya couleur ya jaune et ça la transport na tronçon oyo et route ki maluku et même ki ba marchandise na batu pona etika bango na Pascal. Kasi kokoma na bango kaka na re Air Force na mikonga na commune ya Ntsele. Motuka oyo banda kopela moto nenge kaka bozali komona na bilili batu bazalaki na kati bakita na lombango basundola ba marchandise na bango pona babikisa nanu premièrement ba vie na bango population ya nzinga nzinga bayaki na lombango pona koluka koboma moto oyo de sorte que babikisa biloko mususu ezalaki na kati et puis état ya motuka etikala tamo malamu. Kasi ya simba kite, basa ki pe biloko misusu ya gina kati. Njo lele na njo lele, kaka kelko mipiku ya ponundi ya bima ki se esof, bota la nenge baza kubua kangua wadoko wa matiti ya bakoshon. Bota la neti mama oyo. Nyoso ya ye eziki na kati ya mutuka, atikali kaka na sashina lokolomo kwa ya lipapa, tomituni, soki ya kukome pa na ende ngeni. Tango mamona ki kamera ya Pro Congo Mag, ba victime ba kanaki munokote ba communiquer ki boyi ayo ki pinesse mais tout temps la chasse mais nous on va chasser tout temps là rien qui pété yaga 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 tant que to comme une nzela
Je suis un peu plus de temps. Ezongi sana nou kampanye ya sensibilisation ya kontrol teknik pon na makambu ya boyi. E komi kokoma pli frekon na vil provense ya Kinshasa. Bino pe bachofa, li bonso ya komimisa moutou kananzela, il fo ko kontrole nanou, mwa mafuta, otala mayi na radiateur soke zabye, oye ba vreman eta ya moutou kanayo avon bimisa yango nanzela. Pon degre ya moto oyo, soki ba na yon fons mazare kite. Mais tu es bien mutu ka oyo soko lingaka suka ndengeni e bongo soki e bomaki batu ba famille e belle na kin bangai batika ba ofele ba misusu pe ba vive matyo ba supporter ba gangeli mutu ka oyo. Incursion na Bukavu, négociation ya ban syndical na gouvernement bakisa tournée diplomatique ya chef de l'État ezalaki maema lobamaki na 27e réunion ya conseil des ministres e kamba makibongo et pa ya chef ya gouvernement Sama Lukonde. 27e réunion oyo e kumba maki et pa ya chef ya gouvernement Jean-Michel Sama Lukonde. 5 points ezalaki debattu et pas ya membre ya ba gouvernement. Kasi ya motu ezali communication ya premier ministre Sama Lukonde. Oyo alobela ki ba négociation ezali ko salema entre gouvernement na ban syndicaux kuna na Mbwela Loge na Kisantu na Congo Central. Wapi a souhaité que ba travaux conjointes oyo et aboutu na consensus moko favorable entre les deux parties. Pomba na ba zonge la nzela na bango ya kelasi pambate, bazali deja na retard ya makasi emwa mokoka. Ya mibale, Sama Lukonde a toucha ki pe situation sécuritaire ya Sud Kivu. Bipa y wapi inkirsyon y salema ki epa ya ba rebel. A talisi awa, a salue bravo pe lo lenge ba force ya défense pe ya sécurité. Ba zonge se kimia na ville ya Bukavu. Premier ministre a souligné importance oyo population y sengili ba Zalaka toujours en alerte pour na côté les mais la situation ya boye pe atalisi ndenge nini ba dépêché ki délégation moko na lombango kuna na site Kivu pour na eme malusungi et pa ya ba autorité provinciale chef ya gouvernement a epengla ki pe tourner diplomatique ya mokonzi ya mboka bipa wapi atalisi que tourner oyo et permettre na République démocratique du Congo et se positionner loko la pays solution na makambo etali changement climatique peine à renforcer ko singa décaissement ya ba fond oyo esengeli pour na contribution déterminée na niveau national pe mingi mingi ndenge mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi a participé ki loko la président en exercice ya Union africaine et sika atalisa ki ba solution ya Afrique oyo ekoki ko mema na likambo tali réchauffement climatique na planète. Honorable Ogi Kalonji Kalonji, bakise la kae, monsieur Terre Jaune, a salisa ki meeting de vérité, kuna na kampem, mokolo ya samedi 6 novembre 2021, il est kanaki mdenge nini, boulala. Nini honorable Ogi Kalonji Kalonji, a salite pona bana changu, après avoir commettre population ya Terre Jaune, d'accord, kuna koutou ko simbate, okende boye. Kalonji, ozon nga boye Kalonji, si koyo a lobi e komi petou ya bana kampem, toujours kaka na district ya Nchangu. Bondi melanga ke arrive na ye awa na meeting oyo, ezala ki triomphante. Loko la babenga kaye mese Terre Jaune, a la tipe polo ya jaune pour na komarke présence na ye. Papa Terre Jaune, a ye, kampem e sepeli, e zwa ki e maloba, honorable oyo, aza ko ningi san Nchangu, a talisi na bana kampem ke, et comme il peut tourner bango ba sepela loko la bana ya Terre Jaune, c'est-à-dire Nzela, Mai, Courant, ba centre de formation pe wenze, et kota pe awa na kampem.
Meeting de vérité Oyo ezala ki pe pona ko informer population ndenge assemblée nationale eza kotambola, c'est-à-dire ndenge ba respecter choix ya peuple na ko entériner Denis Kadima na présidence ya CENI. Je pense que Bilonyoso boyokaki niveau ya assemblée nationale makambo et à président Nabiso Yasseni Denis Kadima boyete. Est-ce que Bolingi Denis Kadima? Loko la mosala ya honorable Ogi Kalonji Kalonji ezala kaya ko pesa baninga sourire a memela ki bana ya campagne ba comédien oyo esobe na ida oyo bakangisa ki bango panzi na koseka. Olingi musala musala bozo zela yo musala olingi musala. Honorable Ogi Kalonji Kalonji, depuis Okota Ntiangu, ba voisin yo so bakima, et koma kaka yo na yo, on dirait ozalaka le seul élu ya district Oyo. Eh, makambu ya boe, yango penze za ko gangi sa ba supporters. Nzoto ya davenka lala ebima kipe bakunda kie mokolo ya lelo ya zali bongo moko ya bakombatant ya SID parti cher ya Martin Fayulu luye akufa ki bongo lor ya marche ya le 16 octobre eleki epa ya ba personne non autrement identifié ba beta kie nkuba yango emema kie tina liwa. Baranda kie ba dernier hommage parti SID ya mwana mboka Martin Fayulu baya ki kopesa adie epa ya Davin Kalala oyo akufa ki loko la martyr na marche ya le 16 octobre eleki. Babimisa ki nzoto ya mwoye na hôpital ya Saint Joseph na limete pe baya ki kokunda yango awa na cimetière ya Kitambo. Epesa ki pasi pe mawepa ya bakadro pe ba militant ya parti SID komo na moko na bango ko subir intolérance ya boye. Bazali ko senga kaka état de droit prôné pa ya mokondi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi esale mana dossier oyo talatina basalisa ki point de presse mokolo ya lobby pona kotalisa désolation na bango epa ya autorité ya ville pe babaki si boye. Ba avocat na bango bazali deja kolande la dossier ya liwa ya Davin Kalala po justice esengeli penza esale mana liwa oyo. Davin Kalala azali moko ya ba militant ya parti SID ye akufaki lor ya marche ya lamuka ya le 16 octobre bipai wapi alekana ki na 12e rue limete ba tutaki nkuba na ndenge ya kosakana te nde yango emaki ye tina liwa. Assemblée nationale bazali bongo ko examiner projet ya loi sur l'aménagement du territoire. Thierry Kelekele, ba détail. Salle de banquet ya palais du peuple et serva ki de cadre mokolo ya vendredi 5 novembre 2021 wapiepai commission aménagement du territoire na bokambami ya honorable José Ngbanda bayeba ki bongo ko examiner projet de loi sur l'aménagement du territoire ndenge yango au terme ya bokutani oyo président José Ngbanda atalisi ke basangane ki awa pona ko examiner ba question fondamentale ya projet de loi oyo ezala ki levé na plénière. Pelisusu, ba premiers articles principaux, oye koki ko définir, ba concept, oye zali plus ou moins 23 concepts, pe ba question oye zala ki très importante talatina. E sengela ki koluka koye ba soki ezali na fondement constitutionnel, pona ko adapte yango na projet de loi oyo, ne ba trouve que article 9 ya constitution, ne ezali même base constitutionnelle, ya projet de loi d'aménagement du territoire, pe ba 23 principe ezali bongo adopté. Kasi pona o etali évolution ya ba travaux oyo, José Ngbanda atali si que ambiance ezali kitoko, pe ba 15 jours oyo plénière et ba ki ko accordé bango et kozala très respecté pa maté sima na bango ko adopté projet de loi oyo na kati ya commission ba ko kende inde pona ko soumettre yango na plénière. Les 23 principes plutôt ont été adoptés et demain nous allons encore nous retrouver ici pour poursuivre les travaux. Il y a une complémentarité, l'ambiance est très bonne. Je pense même que les 15 jours nous accordés par la plénière seront respectés et nous allons adopter
au niveau de la commission ces projets que nous allons soumettre au bureau de l'Assemblée pour qu'ils soient présentés en plénière. Batumbi premier lo ya JCRS boyebi ke ba pekiseki komela koteka pe ba mona yango awa na capitale ya République démocratique du Congo pambate ezali na ba produit ya mabe na kati na yango. Mikolo eleki tomona ki gouvernement na nzela ya ministère ya commerce extérieur ko pekisa tope ko interdire importation, commercialisation pe consommation ya JCRS. Pona bango, ezalaki na batener élevé ya patuline ya mycotoxine nocive na santé, oyo bakutaka mingi mingi na ba moisissure ebele, c'est-à-dire biloko soki ekomi ko beba. Na boye ministre ya commerce extérieur Jean-Lucien Boussa a rendaki publiko ba mesure urgente oyo pona ko interdire importation kote katope komela ba produit ya marque Ceres oyo e kote ki deja na etandi mobimba ya République démocratique du Congo di 14 au 30 juin 2021 na boye annonce ya nouvelle oyo e kwaye ki le 1er novembre eleki de Imerco a bandi deja ko détruit premier lot ya juste Ceres oyo boye bake ataka tomoko kontaminete etikali pe oyo bozali komona na bawenze ezali kaka balo ya kala, c'est-à-dire avant mwa ya juin 2021, yango ekomema risque na santé ata mukete wana ezali rapport ya OCC bomoni na pole ndenge bazali kotumba yango awa boyebi ndenge bakino bazalaka na habitude oyo soki ba alecte produit moko eza mabe eke ekoti na mboka okomona batu mususu bakomi koteka yango kaka na kintu ceux qui alors que vous avez tiré ma vie à bande de connabino en danger. Ah ouaba tumi, c'est fini, le mal est épargné. JCRS oyo, et ou ta kanzo kande na mboka ya Afrique d'ici, bate kaka yango na 7 pays Afrique, to koti pe République démocratique du Congo na kati, to kose na kaka na office de contrôle congolaise, bosa la kamusana na bino na ndenge ya malamu, poboye, et zale ko tia vie ya population en risque, espérant que nyon so yango yo yamabe, et si etumbami. Et si obeti déjà devait le terrible pour calamité et lingi et si la ceux qui n'ont obéti te kende na lumbangu na cyber Atlantis ba biezaka ka cyber moko soki obeti pe o gagner surtout mingi mingi na 5 premiers joueurs au bakobeta bazali na bakado surprise. Bokosa mamingi pona makambu oye tali deve loteri na ba cyber ya simandaku kasi solution yangoyo nzambe leader, mokonzi ya masolo ya deve loteri ezalinde cyber Atlantis OYC azui bâton de commandement na maboko pona kome mabino na mboka ya oncle Sam avec toute assurance. Awa, plus de 700 gagnants bazali kobima chaque année pour professionnalisme ezalinde na niveau ya likolo na yango Kinshasa, Brazzaville, Angola, Luanda pe Istanbul na Turquie. Esika ya malamu pona kobeta deve loteri ezalinde awa na cyber Atlantis. Potu na nganini cyber Atlantis ayeli bino ba service ya sika lokola passeport na $99 ya pamba, visa express Turquie na $750 seulement, et bongo pona visa express Dubai ezalinde na $150 ya pamba okozala mobimba. Bokanisi esili pona baloréa oyo bazali na posa ya kokende kotanga na mikili ya poto, cyber Atlantis azali le mieux placé pona ko accompagner bino na ba démarche nyonso ya sur zwa adresse na Kinshasa, tozali na commune ya Gombe sur boulevard du 30 juin na complexe Mwananteba na avenue de la Libération ex 24 novembre en face ya académie de Beaux-Arts, na 7e rue Limete en face ya clinique Bondeko. Brazzaville, tozali bongo na commune ya Potopoto na arrêt métrobar référence Madoukou. Na Angola, zwabiso na Ozaenda en face ya église ya Komba. E bongo po na Turquie, Atlantis e zwami na numéro 44 34 096, Aksariko Zakilanga, Fatih Istanbul Turquie. Yoka Mikolo oye tikali soki obeti deve loteri awa na cyber Atlantis, ozali na chance ya kozwa visa ya Dubai ya ofele pe bourse d'étude ya kokende kotanga na mikili ya poto.
Kala ingangu, kala y technique, zali, je oyo, ba jeune fille, ya quartier 3, kuna na kanluka, ba zwa, c'est-à-dire, ba kangaka, ba spaghetti, mi piku, 500 francs ya pamba, ou lié, ou tondi. To zali, na quartier 3, na kanluka, na komini yangaliuma, ba na basi, oyo, bozo mona boyi. Ba boya na bango via sopeka, c'est-à-dire, somelanga, pesanga, kabelanga, ba pona na bango musala ya ko lié saka population ya kanluka, na kotekelaka bango ba spaghetti oyo bakangi maboke boye na prix ya mangondo na 500 francs ya pamba oza mobimba. Bakendaka kosomba yango na usine en gros et puis bakotia yango na basache nenge kaka bozali komona na bilili. Ba habitant ya kwa oyo bakoma na bango kopofere kolia yango po etiaka beton na libumuna ndenge ya nyama e kangaka journée. Okobosa na kutu na kolia fufu ya pokwa. Elongola ba na kanuka kompleks ya kolia ka spaghetti po bango moko ba lamba ka yango ya ba forme nyoso. Kote ya baya ya kutu na mistika fumi bango mape kolia lango kondoko. Na mikro ya po kongomad bango moko ba komersant ba zanga ki malobate ba solola ki boye. Mbongo to te ka boye eza pe an avantage makas. Dabiso to kendra to sombi na ba sak. Toye to kangi kangi na ba chasse to komi koteka to vanda na baba to za cacher toi mais to vanda na cacher toi to uta musika na bumbu na to ya oteka nde mingi ko to ne to ya na boye to teki to za sunga peuple en place nga so mes spaghetti a 600 amonia 500 nzela mukuse 100 fois sombi be peace kote ya population ya kaluka bazanga ki pe malobate ba pesela ki boye c'est pela na ba spaghetti po ya ngweza la rabie ya chasse ona to mona ngo mke vimba rate. Donc alors ne bakangi oyo au sommet on y a 1000 fois tu y a 1500 au moins un peu fufu bana balété baléka ko balal nao pour ezalaka bien ma case biso pro Congo mag to kope sa kaka conseil na bana basi nyonso ya goyi goyi oyo bazelaka kaka nyonso ou te pa ya mambweni to pe bino ba oro fana kananda kupona ko bendaka ba beauté ozelaka 17h beta o petit kadi couche ya fort de teint yo wana na soir na couleur ki muta pona ko luka mibali. Tala exemple ya kolanda yango yo po atabo seki bango ndenge bavandi na se po na koluka mbongo boye bakake mabota na bango baboka makakaka na mbongo oyo et puis bana na bango bazotanga kelasi na ndenge singeli yo fanda kakaka na ndaku ajpe zo pusana okokoma ike ya quartier ibongo ba supporter bagangela yo. Moto bakumba kayango na guidon kasindeko oyo a innover a tie volant ya mutuka na moto azali kokumba yango tozali bongo kuna na komino ya Silimba ocheri kelikeli. Oh kaka bashino nde bazalaka mayele ya ko inventer lokuta monene bo ata awa na République démocratique du Congo batu ya bongo ebele batondi pe na mboka na biso. Ti awa tozali na wenze ya Selembao wapi epai ndeko mobali oyo bozali komona na bilili afandi atali alobi nga penza il faut na inventer loko moto ya depne oyo toyebi ete kumba makana guidon pona ye avuzoli guidon amamiki kabakata ya volant na moto kaka ndenge bozali komona ateli yango accélérateur ya lokolo bien levier ya vitesse na mopanzi soki kaka pelisi kamvrum aningisi levier kaka ndenge banchofa bamesana kosala ye wana kei okokanisa tango mosusu mutu kanzoka nde eza nango kaka moto ya depne. Hey, ndeko yebisa biso owuti nanu wapi pe mayele oyo ozwi yango wapi uchina bango mola kati kisasa na matube sande mutabaku ezaka na posa kaba sisiheli naba mikilai bamiloka kosalela yango nde mutebezaka ngai menazana mayele mayele bele mpona asala po eloko mosusu makambo. Sikoyo ya boye penza mama pona yo olobi nini olobi ebongo pona yo kopera na eloko moto ya sali olobi pe nini antuka batu ya boye ekozala malamu koluka kuankadre pe korienter bango mpo na talan oyo azali nango mpe na eloko asali akoki koaporte un plus na mboka. Tango
tango yo o utiliza ka moto to pe mutuka lokola moyen de transport bana kinseso ya bango ezala ka bongo boatu en pleine capitale ya République démocratique du Congo. Awa tozali na mbanda kate. Awi tozali en pleine capitale ya République démocratique du Congo, c'est-à-dire na Kinshasa. Koka mwanzo kande transport ya pirogue e sale maka awa. Tozali na karte dingi dingi, batu bayaka kozwa bwatu oyo, bautaka mingi mingi, na kinsenso kimbanseke pe na njili, po selon bango, nzela oyo, ezali penza na rakusi monene po esunga bango ba kende kozwa train po ba kende na centre ville. Kasi esale makandenge nini, batu bayaka penza awa, ezala ka penza loko la baye na arre de bis, ba futi monta oyo, boyoka. Tozana biso kaka na moins 0 kaka. Ezala ka na oka 300, 200, monte pa 150, aleki, 100 francs pe aleki na e. Ya kapo na moya kosunga. Boye ba ke bazala kala ba difficulté ya ndenge na ndenge loko la oyo. Tozana ba difficulté ya ama ile mo pe tondaka. L'air moko sala biso mo pasi sugi aide koko zape. L'état qui a été mis en place pour le sac. Fruité à la boîte, aux autres, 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 En tout cas, bakondi ya ville ya Kinshasa, tozali komona bino kozala na etuluku ya ba projet pour na kote le embouteillage na ville, bo lancer zéro trou na kati ya Kinshasa, pe kala mingi te bolingi bo zongi sanzela ya rail na capitale. Kasi bobo sani voie maritime oyo pe zali, mama na solution pour na kote le phénomène oyo ya embouteillage, e zali ko épargner ata moto mokote, oza la président, ministre, député, Yeba koko kangama kaka na embouteillage comme on a ba pirogue boye en pleine capitale surtout na 21e siècle boye ezali soni makasi pona mboka lokola la République démocratique du Congo boluka ta ba kano rapide topé ba bato e kosa la ville ki toko makasi gouverneur ya ville ya Kinshasa Jean-Tiningo Bilambaka zwa mayele. Tangawisi tope gingembre njokande ezala kanaba vertu ebele boye bore lyo luzolo abetel biso nini imimaka na banzoto na biso. Eza plante originaire ya sud ya un na Chine. Kasi lelo ezali cultivé na ba zone chaude nyonso ya planète et comment épice le plus utilisé à la fois na gastronomie na médecine traditionnelle. Ezala kamo bange na remède naturel pour n'avoir pas problème y a digestion n'a pas stimulé production y a babule grâce y a rhizome na yango riche na manganèse ou ezali ko permettre de bien synthétiser ba glucides na ba lipides ou y a kimila ka ba graisse na organisme tangawi ses excellents alliés contre ba nausée na ba vomissement. Kasi po na basi ya zemi, liboso ya kolia tangawis pe longolo ba noze, kende na lombango okutana na medesin pour ke ala kisa yo model nini okoki kolie la yango, no kite eluke la yo ba problem e bele na grossesse na yo. Ezala kape utilize po na ko kombatre ba inflammation ya organisme, okoki kolia yango tango zali na fièvre, na rime, ton na refroidissement. Ba averti na yango ya anti-inflammatoire et joue à caperol ya perte ya poids na ba réduction ya ba inflammation ya système digestif et zala kapé excellent tonique ya organisme na ka ya ba coup de fatigue kutu na médecine traditionnelle ba sale la kayango loko la aphrodisiaque po e améliorer ka ba libido na nzoto et ni mama comme meilleur stimulant sexuel na ba tradition nyonso ya monde yango na Congo ba dongolo miso batika la simate ba bota na bango kop na sima ya tangawis po na komelisa ka batu obuka mbetu tope tongo la baka ka tangawis e stretara maladi boye so kipe ulala ki na kwiti ya makasi osanza ki butu mobimba na tongo tango bola mukaka na ba fatigue wana komi swe sana yo susu mutu te zwa kaka ver moko ya te ya moto bwa ka tangawis na kati otie lutu moko ya miel na place ya sukali mela e bongo ko pesa biso suite. Po na bino batu ya minene, okoma komela pe mapamba pamba, ozalaka na posa osala regime.
kokima obésité tala tangawusi yango yo melakaji ya tangawusi tongo pokwa na façon moko régulier topé contacter pro Congo Mag pour na ba détail to bandi bo comprendre pe bo kangi ba bienfait na ba verti ya tangawisi oyo bo mesana ko salela na cuisine topé ya ko melaka yango en ji na bino ba to bokoma ya ko bakaka yango na sima to bandi bo comprendre. Page rose na magazine na biso ya poko alelo ezali bongo Domi Bende Longwanza balobi azali cameraman international atika ba cameraman nyonso na defo abota mamukolo ya lelo balobi aza ko fêter deja kuna na Palm Beach balobi ekoyinda ndenge kaka ezalaka 30 ba ekolia mabongo kaka na kwanga moko. Comme na suka ya présentation ya magazine Pro Congo Mag to atterrir nzela moko merci pour vos ala ki ebele pour na kolanda yango surtout pour na fidélité pe confiance vos ako continuer ko talisa na biso tika to pe sa merci na équipe rédactionnelle pe technique o basali musala ki to ko pour magazine na biso eko matina manda kuna bino awa balobi musala na musala ezande likambo ya ba professionnel na ba amateur. Biso toza Pro Congo Mag.